ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Yesu oh Yahweh nanga ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Nzambe ozali nyonso ya bana Kongo Yesu yo bolingo Nzambe ozali nyonso azongisi ba histoire ya jardin d'Eden pona nini poto yebe pa ipese wutaki poto banda ko changer dès maintenant yamona Nzambe azongisi jardin d'Eden azongisi ba anu mulongo azongisi mubali na ye azongisi boyo c'est pour savoir comment a été fait le monde parce que dans Matthieu 5:18 Jésus a dit parole nyonso ya Nzambe avant likolo na mabele epanzana il faut liloba Nzambe ekokisama donc il faut création ekokisama avant likolo na mabele ekufa donc il faut le secret la parole oyaki avant il faut ekokisama et ça a accompli par Emmanuel avant likolo ekufa et puis secret ya Satan otozo benga Lucifer et c'est toujours qui message de wona yaki ngai moko nde na bandaki ko sona na Lucifer ngai moko nde na sola kina ye ngai moko nde na kanga ki ye ozomona donc histoire ya Lucifer esukela ki wana mais wana nde to mama mulonga sa kutuku aza kunate wana zalaki ngai moko nde na bandaki ko discuter na Lucifer na kati esprit ozomona nde wana ozomona ke Nzambe fo akitisa masolo wana elobamaki avant la création oye bebisaki pe mokili Nzambe fo azongisa yango a réparer yango na bato wana bazalaki na lero na fo bazonga il faut ba Moïse bazonga et pas Moïse asukelaki Jésus aye ko continuer wana ozomona eza makambo mingi donc bozo négliger yango mais bozo yeba te que vérité ya mokili eza oko yoka mon église moko te oko yoka ngo na université moko te oko yoka ngo na paroisse moko te que oyo Jésus so parlait en direct oko yoka ngo nulle part ngai moko nazalaka na ye naza na distance na ye te nazalaka na ye aza ngai moko ngai naza ye oyo ngai na lobi ya lobi et pas ina zolia ya zolia soki na lali ye pa lali soki na lamuki alamuki oyo tout na solo ba ezo manifester nde ono muninga depuis na sala wana tambola ke na bimaka soki na keka ata susa wana na rompo ngaba na beti mwatu na zondi ndana ka ko tambola te na pe ko solo na ba camarade te na makambo te kaka makambo ya Nzambe ozomona po Congo ezala vraiment libéré mutu nyonso atia mandalala na mabele makanisi tozala makambo mingi te elaki topesa bino connaissance ya makila connaissance ya bato na libulu yango nayaki très vital po bana Nzambe bayoka yango makanisi nazongisi liloba na mama Neli mama Neli nazongisi liloba mama en tout cas na félicité yo ozo présenter liloba na yo très bien donc na félicité ozui kaka ndenge ba papa mafuta papa kitsa mama na biso ndenge bazotea ba doyen en tout cas ozui yango penza ndenge ona ngande na yisalo lelo ozomona kola pambola yo papa na message o memeli biso na pokwa na lelo donc tokosala moi vision mokie na message à lelo papa azo parler biso aye bisusu kobetela biso sete na o etali reine ya Nzambe na ndenge atali seki biso ke prière ya notre père ekokisami donc c'est-à-dire que le règne oyo Nzambe azaki kolobela na ba disciple na yeke na kati na prière tanga azotalisa bango prière à notre père ezalaki kolakisa nini donc azalaki koparle bango juste na règne moko esengeli eya me na ba époque moko lointain
époque yango wana siko yango biso tozo vivre yango lelo ekuti biso toza en vie ekuti biso tozali kozela yango pe tomoni yango donc règne wana eye na makambo nango eye na ordre nango eye na baloi na yango eye donc nzamba ye parce que amoni que peuple na ye bazali koyeba ye te donc il faut ye moko aya lisusu afanda na peuple na ye alakisa bango nzamba aza nani alakisa bango royaume oyo eye na mabele eza nini alakisa bango ndenge nini royaume wana règne wana ekozala fonctionner na mabele donc avant tokota na règne ya millénium esengeli d'abord mutu avant okende règne wana na mokonzi ko régner na ye il faut yeba règne yango eza nini ozoke na millénium kosala nini et pas nani donc il faut zala d'abord déjà na connaissance oza déjà bien préparé oyebi makambo nyonso tu ndenge esengeli ezala ndenge nzambe disposaki yango wana ntango tozokota na règne ya millénium ozala ignorante parce que oza déjà na connaissance voilà pourquoi donc nzambe azongi sikoyo buta na ebandeli oyo tozomona ke donc amemi bato nyonso ya kala bazalaki na ebandeli donc avant tozonga na règne oyo tozonga tokota na millénium il faut d'abord nanu oyo esalamaki na ebandeli il faut nanu abanda ko réparer mabe nyonso tu ezalaki na ebandeli parce que Adam na Eve bazwaki temps ya kosala repentance etant nzambe abimisaki bango na jardin bazwaki temps même pas ya kosala repentance donc il fallait nzambe sikoyo na moment oyo donc aye mpo na restauration il fallait bato wana nyonso tu bazonga Eve a sa la repentance de tout le monde dengue c'est salemi déjà et donc dans cela et papa azotal sabiso que tout le monde comme règne wana et yesiko qu'est-ce que le peuple doit faire peuple siko biso sengeto sanito fongola ay porte to fongola mitema na biso yango to moyi lola Matthieu 24 et sengeto fongola mitema na biso po yakota parce que aye po asala akokisa mission na ye ikokisa mawapi ekokisama na banzete te ekokisama na bato ya créaki Israël azana besoin à peuple à Israël to fongola mitema yakota que le roi de gloire rentre et fasse son entrée akokisa plan na ye donc tant que mitema na biso eza fermé tant que mitema na biso to se repentir bien te eza difficile pour nzambe akota asala makambo na ye o aye nango pona vie na yo aye nango pona mboka na biso donc yango besoin na ezali nini na oya lelo ke biso to fongola mitema na biso parce que azo frapper kuna na Apocalypse 3:20 zoloba voici je me tiens à la porte et je frappe si quelqu'un entend ma voix ouvre la porte je rentrerai je souperai avec lui et lui avec moi donc voilà le temps et c'est coquille nzamba a purifier ma belle nzamba a sali musa Anaya kangi Satan, c'est à nous maintenant. Aza maintenant kota la biso parce que le diable a sali ma be mingi na kati bakor mingi malgré Satan a fermé, mais ba démon na bazo continuer na agir. Miteme beza nous fermer, nzamba na besoin mitema ana e pasuka, mitema ne fongwama. Po ya kota sa asala musana. Donc voilà, na sege ko partager na mkwalelo donc parce que règne oyo eza règne à gloire. Mais pourquoi dans la gloire il y a aussi des instructions il sege ozala na discipline il sege olanda ordre ondengeza ko pesama il sege ozala kati na discipline na kati na respect na oyeba ko respecter hiérarchie oyeba ko respecter bato bazali déjà liboso ba ene na biso dans les royaumes donc nous devons respecter leur hiérarchie parce que eza règne ya désordre te ya koya au koti ndenge olingi non il y a une autorité qui est là donc quand il donne l'ordre quand il te donne pas l'ordre tu t'étais quand il te donne l'ordre donc tu avances donc voilà on a qui ko mettre en place un peu na onga na comprendre voilà donc na yango to kumisa nzambe na oya sali biso na poko na lelo nzambe alobeli biso oui mais sikoyo maintenant biso tokobonda tokokumisa nzambe mpona parole na ye ya pokwa na lelo mpe mite tokosenga nzambe molimo na ye oyo ayebi mitema molimo na ye oyo aza kosenga biso tozala tal tout temps na kati ya vie ya repentance ntango osala repentance il faut ozonga nzambe otalisa azongisi Adam na Eve wani mpona otalisa biso il faut tozonga na le commencement zongaka toujours na le commencement ya vie na yo ebandaki ndenge nini place nini
oyo o présenta qui repentance na obiente ou bien na kati na libota non de papa lobi ceux qui osmoni sali repentance mais ba membre famille na yo nanu ba sali repentance te nzamba pe na besoin na bango donc il faut tozala na amour wana ya kobondela les uns les autres parce que nzamba ye pona ana besoin masse nyonso po biso Israël tozwi lipa oyo eye donc pona na monde mobimba ba bénéficier na yango donc soki biso tozala na bolingo tozala na compassion ya ko plaider ba cause ba ndeko na biso mususu donc komona ke biso nyonso tozala béni devant la présence de Dieu yango tokumisa nzambe pona message ya poko na lelo et puis tokosenga molimo na nzambe aime ma parole oyo ekende koya kofandisa ngo kino na esprit po esprit oyo eza kati na biso eyeba kosala fonctionner eyeba kotransformer liloba oyo eyeli pona nini eye pona kotransformer eye pona kochanger de vie eye pona komettre la paix eye pona kosala makambo ebele donc après tokokumisa pe nzambe na tokozongisa papa na biso na maboko na nzambe asala susu makambo ya minene na kati na ye na kati na mamulongo parce que nzamba oyo apesi biso bato mo baza très important na moment oyo pona avancement ya œuvre oyo donc nyonso tosalema kaka na mabongisi ya nzambe na biso moko tokoki na eloko te yango tokokumisa nzambe na oyo nyonso epasi na mokolo na lelo tosengi parole na nzambe oyo ebimi mokolo na lelo ekende vraiment kovanda na kati na esprit pe sala mosala nango oyo ebimeli pe torekomande papa na biso na maboko na nzambe pe mama na biso mulongo na œuvre nyonso baza kosala mpona avancement ya œuvre tobondeli na kombo na Yesu.